emangi fongola miso pe matoi Dani Lugembeso Ezekiel Izate ba ufokoli ya mutu Akson wele saboni na kanale na biso kuna yoko yoko. Voilà. Bande on appelle bino mbote vraiment ya trop bambote. Boni biso tout. J'espère qu'il y a boza malamu. Ah ouais. Na ila bino ya trop. Pesa ke lengi kolega kuna sukali na kata ti. Aïe. Oui bande kolelo vraiment na ila bino sujet moko vraiment sujet o is vraiment important bandeko. C'est vraiment important là vraiment na wiko ko sabinote. Na ndeko moko boye kombo na ye Samuel avani na mboka ya Luanda. Ouais, avani na Angola précisément na Luanda. Donc voilà. Aza un problème comme lié. Ici ka vandaka. Bon, ici ka na bandeni. Ouais, ici ka vandaka voilà. Ici ka vandaka. Aza problème lié. Tango komaka. Ya bandeko. Tango koma muto ayambake na mboka wana. Wa pesa e place, ya pesa sika no va naye. Eza ndeko mo baza na famille pe na Luanda kuna. Donc avant n'est pas na bango, avant n'est pas na bango, donc ndeko ayebo yende mutaloja pa na ye, voilà ndeko pe bakabola pe mbongo ya kolia ndenge za kaka. Mais avant na pas na bango. Ndeko na biso mobali vraiment komba Samuel. Depuis ya Luanda salo mwiba 6 ans na Luanda, voilà. Sali 6 ans na Luanda. Ndeko na nde total na talaka bémission bona ba internet a proposer ki ngai di solo na ye abina betele di solo na ye aoka ba via bandeko soki akosala nini azongisa mabe na mabe to atika alongwa esika wana zovanda wana to luka pesi ne mususu bandeko ndeko akiyaka ndeko wana ndenge zalaka akiyaka ndeko bien ndeko pe wa ye pe azana na Luanda ba famille tout na Luanda mais ndeko vraiment azala vraiment trop Luanda te ala trop Luanda te et moi que na ne ba Sudaf asala ba copie ne kuna ba makamne mimi nda pasa makamne trop na Sudaf donc na Sudaf on de kona salo mo ba 3 ans depuis kenda kuna wa kenda lo akenda afodis o ayambaka Samuel ya bandeko ndeko na akenda na ye bon ndezala katika Samuel na parler na bandeko na ye bandeko pe ba bio d'accord prometé mais les temps à te sali 6 ans avant de kuna et 6 ans de komalo na vanda kuna 3 avant de kuna yo le kaso ba 2 ans ba une année 2 ans bon so bande one ba bandeko ya mo mobali wana sa komela ba bisi papa yo komakawa na grâce ya muto ya mbako za mwana biso ezala bien ezala vraiment mieux au bando futa mbongo monde ba bisi bien d'accord pas de souci na futa mbongo nde bolobi ndeko pa sala ba makasi na ye ya debuya na epe na mboka Luanda ndezala kaka bino webeka Kongo na Luanda ndeza bokasi ndeko vraiment sala ba kopi na ye azo ape mbongo e mafuta mo ndako kolia na ye ndenge zala ka siko bandeko na ba matisi mbongo expliquer ba bité na micho vraiment mati mbongo bo donc na kokoka vraiment te mais c'est mis avant des aki bosso bandeko ba mati yokutu boye nous beka banda ba famille zala kaka makambo ça va bolimis ningi na lobi mabe ndeko abi za semi kutu fina kitana na koto yo ou fina kita wana lokata mo studio mo po esika bano vanda wana yaki chambre na salon chambre salon des ni webi bamboka lo ndenge zala quoi donc ils ont pareil monté na bisika tozali na micho quoi donc ndeko pas bien d'accord pas de souci ndeko sala selon bozuna ye moni ba so sala ngelo ko kina ngongo na ye so moni que aux incapable le musu ko ndima te ndeko sali selon bozuna selon ndenge makoka uzana ba kopa salaka ndeko ba meko betela ndeko mister na mister ta wita fama ya amino na ebito sino lobanini mais yo salaka nde bon ba biso so ki opportunité mona ni reti ya ko se déplacer na d'accord ndenge misa yebisa ki asolo na ye ayebisi pe famille na bango famille ndeko wana bongo te seminga na kito d'accord pas souci okite na yo ndeko bende ezalaka nzoka na famille na malingela ya na bule
ligne la peine de quoi na bu Samuel bon Samuel a battu ne tonga bimana ya ke musala na ye ko zonga pourquoi jumo be akenda boulot asonga boulot akuti porte au fond maman a comprendre te abinga kanga porte ton akenda na kuti porte au fond mandeni abeti ne kara première journée abeti deuxième troisième akogita abengi bato le pont abiti maman bande ko si vous voulez vraiment donc nay bana nga fonga la porte na na absence na nga pas do bisoté to fonga la porte ni to na ke na yo te makabe bendi wa 10 de quoi maintenant comprendre nga kanga la porte na nga jamais na bossa na porte tango fonga tana na kuti ndeni na go eza na lali na kanga porte na nga na bimi na kanga porte na ndeni bo sanga c'est moi makele ndesi ko bunda akipe na eti abeti ka les cas on va jouer sali au moins 2 ou 3 mois ndeko sikoyo abimaki azonga na parler bakuti bilone tout ezate na parler ndeko biloko tout na parler ezate ba fokoli yango tout ndeko comprendre tayi na juste abi ba génie ozandoto to nini ngo ameko tout na bata parler na de pongo pour le pongo les ava nini ndako ya mwana bango na oyambaka ye na ndako mni ka de bato wana de ndako za ya mwana troisième ezate ka de ndako siko tuna bane na tabine bande abi malibana no tuna bato mi ya ndako ebukani te porte ya na kata lopango za clôturé yebisanga bandeko akenda buloni na tongo azonga ba 16h 17h so de tongo wana nana ngwa oyiba so muyiba yibi batanda kwa bazala na kata lopango mi basa te misuba na kata ndako c'est que ça kaka bango denga expliquer na bit comprendre habiter mais ko sona ba on no yiba na habiter bazo comprendre te boy soit na kina la police na bi bon kina la police on promonter mais yo no benga misana wana yebisa no misana avant mabe ekoma po tongo mima la police tongo makame bele be misana wana yambaka yo amona te bien te c'est mieux informé non na ba makambo zo le kalopon na ba abenyi misana informé ba bitala bo itabu misaba bien biso mwibi benda za la ratena limite est-ce que bosana gite ote ya na bosana te abeta na bosana na kata lopango ade lopango to ade ndakwa ndako mni ndako muke so mwibi nga uta wapi afungoli porte batapon ba moni nda misabilo kote ani na matikote na habite ke famille nga moyibi habite c'est que côté là-bas on habite na côté là-bas on te met tout ça point de tout ça mise en place ndenge za la kaka habite mon frère comme si na mon côté bango problème de famille na côté là-bas mais ngana porter les camo na justice de comme ko tuna bango njoka batalo pongo wana za nde na bongo mutabeta biloko na basala ki complice ba yibi ba so bione tout eta ke boke ke nde ko na bisa mo bi ke tenga fina bimana ndako soit ndako lokanda ko na maya na futa monta unga na okoka po awa na okoka vraiment moto teza vraiment trop likolo makasi ata la vie kolia na ye ndeko paza na moi cité mon ane célibataire quoi mais ba petit chéri baza na bongo mo bayaka mais apesa moi sine clété pe anda kuna pesa te yemo ya ba clé na ye et si on crée ngana clé na ngana pesa moi sine na clété ai ce que ngaya abenga kangai avant ya pas bi kenga za tout le boulot de ko habiter nga soki boy vraiment fina porter plainte na Luanda boy de ba police les ala rabatini basali banquette na quartier les ala kaka banquette na quartier babi biso to tout monde lo monter bimia na quartier to ebité na ba pourquoi pour aya ke na boulot azonga boy mais to limite to moniter ba tuna kana na kata lopango ibenda discussion de couper apporter plainte des ala ou alanda makambo na makambo so nde ko mona kata lopango ndeko ya histoire ya mbara wana alinga salesa bundisa ye bango bana faute ba bande bana faute mais bazo boya kwa sime faute na bango takindoki ameko abunisi ndeko wana azo se pota na loboko na mbeli azo se be pota munene pena pota munene bon na bakinde to loba ba ke ba 8 peng 9 peng ba bongo na ndenga Luanda ko so peine sur les bacs comme double koyiba na bitumba zo sa ki wana donc ils a déjà crime ou asala ki wana découvert pour plainte de sur quoi lobby plainte on est la portable mode bénéfice ça so bande ko famille na ba obi
biso to ebelo moko te makambo to habité so ebelo moko te mais problème te biso ba possible biso to sa banquette bon découvrir que muto asala ménage wana ba complice 3 personnes en katanda kwana onde basala makambo po bimisalo bilo na ye bakangi bato yango bakangi bato bakomosamisa bongo habité ezalaki baluki babilo mwezanga ntina oyo azala nyongo na biso ndeko abingana nyongo na bango te ni ya ndako ni ya makambo ni baoloba so ya ndako na comprendre makambo mosusu baoloba nanga na yebi yango te nga nyongo na bango ndako na futa daya bambongo na bango so na nyongo na bango na préfère kutu kofuta ke nalala nzala mpo nayebi bato wana donc baza mituni citron na makambo sikoyo bandofuta biloni ndambo nde ezalaka ndeko mpasi mwa palani mobe nzoka bandeko wana batika likambo wana te ndenge aporta bango plainte bakuma mpena komenase ntina niveau ya bulo bandeko na ngai so ndeko azokomprendre ata abi oyo ezaki ndoki nini ngo nazomona mboko nzambe abi nzambe ntanaka mboko naka mpona koluka mpona yedi famille nango baza na afrique ye na kisasa kuna me makambo ezokomela nga situation nazokokonte nzambe kotela ngai nzambe ede ngai akongo alobi bongo apropose nga abi te ndeko nanga lisolo beti vraimen franchement eza mpasi esalinga vraimen mpasi douleur c'était yo kolongosa mabe na mabe te mabe basali yo kolinga tozongisela motu mosusu tanke oza chrétien tanke obondelaka nzambe mabe eza na lotuma moko te mais bondelaka nzambe akoyede yo onga na seki yango wana abi te mon frère merci nzambe akoyede mais bato so natiki bango oyo bamona nga yuma na bango nga mpe fina azongisaka revent abi te komosa revent oyo bango basali yo eza bien bazokisi yo bayebi yo wi boso osali kamo oyo moto akufi sikoyo suka nango ekozala wapi natuni ebonga bite mofondo na raison mais bato oyo na bite ndeko na longwa me wana tika tu eza makambo koma na mokili na kote mwa ni moba moke mate ya kala kona bi Jésus nde azala na tanga mana ministère na ye ezalaka facilité ezalaka complication voire même ata famille moko mpe bandotelema makambo na ye mais etola motu bakanga yango te oforce etola motu to bombi yango ndeni sukasuka kaka ekobwile kaka moni ase tika ta na ta yo kaka sambela nzamba sunga wana plainte nino portaka wana porte bango plainte otia bango mise en garde au cas de problème la police ayebaka déjà moni donc voilà po nayebisaki yango wana bandeko donc wana besoin ya commentaire na bino komoni Samuel azotungisama vraiment trop ya trop voir même kuta baka zonga kina bino nanga kozonga kini te na ba mota lelo c'est mieux kutu va no kuna ba faire souffrir kaki dena yebisaki amina kini simboka déjà bien vous allez alo bacha na binde kozonga te bitika ka kuna nzamba ko tsa loboko kosimba elo ne kana ngonga nango bandeko vraiment les bino na trop na tiki bino Jésus revient bientôt bandeko place nous à la rapide.